Yo monini, ese qui s'appelle namona ki na yaki na. MC, yo medfa yo simba ngaka na nzoto, medfa yo simba ngaka na nzoto ya MC l'équipe. L'équipe est trop c'est trop ya MC. Omoni, on déborde les gens. On l'équipe c'est ko simba ngaka na nzoto ya MC na. Namona ki na la bona ndo bungise lamba eloko ni ngomoni kana sali. Zo kanga pe bato yo. On sa ya ko ko ya MC, on sa ya ngango. Pardon, na yebi. Pardon, na bona bungise. C'est ko tsika ngate. Lambe beba ki na bando bungise yo. Bo bandela na yo kinyoso bo bandela oyo kini na omeni sur la présence nanga oyo kini n'est-ce pas ça c'est quoi ça ils ont nini donc bino mbale déjà bosala na ba de ba relation na bino non yo omoni nini oyo kini na yo kini mbale bosala tala kanga munoko na ya ba mathematics te na biso ke ba ezala bala suka yo kini omoni bino mbale bosala relation amoureuse na yo kini bino na kanga munoko na biso ba na ko jifi ba mbasa nani Izara nini na kati ya ndako? Bana na wewe ba impori. Kanga munoko. Bana ba impori nani za yeye na kati ya ndako? Toujours ngana ukenda utambula na kenda kotaya niki sindani na uyo ukuta bino makelele. Na kenda musala na uyo ukuta bino makelele. Papa dosi za bongo. na yo ko kuta ko malembe. Yo, luba nini? Papa. Na soko pante Pecho azala kindoki moko na comprendre soki awuti na kindoki le libanda ngana so kokota awa na simba kaka on est rasolo bananga o na yeko kuta yo ozoyi bambongo na kata saka mo est awa place ba chai mbongo za super mbongo makelele kandi wanda pe ko yibo mo oh mkonza dia kanyama litoi moko te mama nini za mwenga lo tobotuna bango kuna Uzamona bana yo, uzamona bilogo yo botila ngai. Tobota biso mibale te tata kaka ngamo tobota biso mibale. Siko baza usala makambo malamu te bana bui baza yo isanga soni partout na za ukenda uyuka bana ya papa RFI baza uyuka te tara na yibisi bino na ukamatire bino ba mezireti moko buyiba ngai. Comment le problème ni Ay luba bubi maribanda bima sortez Makati surtout yo zoba ya na yo mama na bango kulise bubimelongo na ndeni so bubimelongo mais non comprendre tu sais non ils vont comprendre ils vont dans la Bible ah on peut comprendre ça yini maman est-ce que ça dans la Bible est-ce que ngana na Bible pour ça les amis il faut na biloko ni bo bengele nga rapide na ya bozo benga ngai babe ngoto poani oza mwana ti babiloko tikali ya nyoso po tozwa mutu na mutu ayeba oyo ya kozwa ye on profite quand il est temps oh ça matana biso tala biso oui makambo bo bengeli ya kama kama buzo ba bongo penza mama MDG tika yo pesa ngakanda moko yo mwana oyo nibyo suka na ndeni delo na sala vanda kinya MDG po ofongola biso yale kinangai nefunga biso
Siko makele wana usa tani. Kana munene kuna na panza asange moi tu panzani. Poso konga na sati na zakuyuka. Oyo azakuduba ndenge ne ye. Oyo pasa kusala likambo. Oyo kusala likambo. Nkaite mutu kula chef de remplacement de maison. Papa chef. Papa si tu ko ka te pa lo bakali ngala. Ngati le tenu kula chef de remplacement de ta maison. Uzayuka grand pays. Yo yi ce soir. Hein? Mais papa, tu m'as dit yao. En tout cas, yo, grand pays yo. Afanda na bala mwana pia kofana. Merci. Koto utomela masanga bien nini. Soko ngana za kulubila bana. Kulubila ngai. Uzayuka. Soko ngana za kulubila bana. Tika kulubila ngai. Kokota bangonga na yo. Aza uchanga mtsabu na msayo mtsabu. Kila makili na pa. Grand pays. Uza mwana. Uza kumona. Tango za mwana kati na libuta. Oyo nyanso baza baleki na yo. Uzayuka. Faut que yeba ndekni ya kusarisa consideration ya bandeko na yo. Sunda kuna bisha. C'est là okanga pe mutema yaya. Eza na sala promesse à papa. Papa promettait que on le fait sans honte. Ça na sala promesse sans honte. C'est là. Et bon on loka ndemo kana ipa mwana kuna otuza tona. C'est là penza. Ufupa na penza yaya to komi kotelinga na penza boeleki nanga pona nini kimutia makasi botina niveau poani zabela poani sela poani zabela na sala bina election place sans honte. siko tresi ona kuna na bonti kuna mombalingi na ekoya taboyi na esiko na usandeni Nous sommes payés à limite toi de vie à Lix on va maman Lix c'est suivi déjà hein mais c'est nignon. Ndaku yango o papa tire eza où inachevé. Peut-être lokalisa kaka na makanisi na lokalisa papa na maman peut-être va parler ki ba ozo susu. Papa kana ngala ko sangisa baleki na yo sili papa. Merci. Ataka na retard à classe. Likambiza te na yuki binu. Grand pays. Biloko yungana bengi serio. Uza yaya na libuta. Lupango isa na menace. Alors matangi lekawa yo ilongino ntikari kumona na te o nyezi tikari kuleka kubenga na bana ya tatana leki na binu wana kufa yo uzara kite yibake Yo kanano te mama makamo yo kanano papa na binu asili satika ba Siko leli papa lo bani tupak na lo bana ote na solo bana papa na solo bana yote na lo bina papa tupak ve na respecteur mais na makamba biloko ve pesa ngakanda yo ye bitima no surtout makamba classe V na so ya makamba classe mais papa no s'occuper na makamba classe na yo ya msani oya ba beto tu tupak kulubate yukangai grand pays ngapo tu na bengi siyo tena papa no place ina wuti naza ukusala de toute façon binu budia naza ukende tipa ya ba presi boke lo banana bale makobe ba yibingai badatu mangunza naza ukende kunyoka majipape siringa kusila na ukende na kuvanda na bari ya muzito na marché ya liberté naza yukangai naza unyokwa yakuza kombe shamba boye C'est grand d'accord ngaka maye bien. O ezaki cuisine. Eza cuisine, première cuisine pour la cuisine. Babanda kabola temps. O chambre na ngai. Dit yeba pa le bail que celui na comme responsable, na comme moi aussi. Ndako na journée chambre na. C'est le chemin munene papa pesa ki yayo. C'est là eza pe mete mo munene en tout cas et pas munene. C'est là. Nga monika bo tout est canon. Nini? Tout est caté c'est là. Tela. Na seku te rendre na BBC promesse à papa. Parce que na promettait à papa que aucun jour na kuyebisa mutu situation ndako. C'est là jamais ko bomba bongote hein? O ba lo bébé o BBC ma projet papa et ça c'est là. Hein? Non ngati ka ngala te ka. Wana mi kosi. C'est l'autre côté kalpango. C'est l'autre côté kalpango. Oui, place il veut parceller ça. C'est là obimisa. Ngai. Okobimisa. O apote na ko bokoso atika o de ko C'est là ole ki na ngai. Ole ki ya. On doit dire ça dans pas question. Ya. Ouais, côté ka mati. Ça va être sous la toze sous ya. Et comme Muta kwa papa asake. Ambo. Oui. Ngai biso o esa ngai. Papa ba kiza héritage na ngai za bino buti. Merci. Oui. Lokoza yemoko. naza ukende tipa ya ba air chateau na marché liberté na espace nezo wana bali naza ukende kulia ta kusenga siko oyi naza kusalisa bulamu na bino to bulamu na kai akeza bulamu na biso mais makambo boite mais o bengani banda na bakomi ba fanze bande ko na biso ya biso ni na kati mama papa ngana na décision moko moi pona lupango
Non, non, je suis là, il y a des qui n'ont pas au Chida. Moi, malade. Il y a des gens de Chida côté évangéliste. Ah oui. Comment on a dit que évangéliste mais chaque n'a dit ça que Marana t'es pas son malupango. Tu pas on a marre. On a la marre tout pas. Mais c'est le mais on a eu solo parce que on dit que le pango yo maman aye évangéliste. On a yé batendeli. Bébé si bato le voit va bien à kinga $50,000. Ah ressemble le pango. Maman, le pango what? Papa, on a quoi sur moi le pango. Je vais mettre tout ba polo na ngo ba ko so na pango teteka. Yonan. Na lobi. Merci. Bon, merci. Bukangamino. Kanisa ne ba na kenga yukangai. Na yibi kenga na zazuba po ngana sali kurita. Po bande kunanga ba kenda na kufa ngana de récupérer ba bien. Mais naza komona rukula batibeli ba sa kusepela na biloko ite. Yukangai. Alors, awa ndeng na zwa kuzwa rukula sokito final na ngai. Décision finale. Ndeng na zwa sokito final wana. Na dingiri système tacha makelele na ndako. Alors ngama unazo kukende na amen. Mouvement de la renouveau. Et pas il y a président social. Alors ce qu'on a comme wana na wiba ndenge nini ya usala likambu makelele. Non. Mais c'est pas possible. Il y a mon ezaki histoire. Suite. Porte-toi ça dit. Même la famille, le tombe dans le danger. Va me rendre au biso. C'est la même pour l'année. Parce que vous êtes prudent. Mais non, hein? Au conseil ma bonne côté. Hein? Nous on est avec toi aussi. Hein? On s'engage dans la bêtise. Comment on conseille la lâche? Hein? Est-ce que tu te places avec la junior à cause de la bêtise? Hein? Furis. Au tombeau, on a un problème. Et mortel que je suis, un contre 100, malgré la trahison. Qui t'a trahi? Et la soulée n'a pas beaucoup. Le quoi la maladie grave formée et il y a la Bible à Katia Kunda. Stop. Maintenant, je ne suis pas déçu de quel nom. Ma bêtise, on n'a aucun problème. Hein? Nathalie qui coûte bien, mais m'a informé que ma bêtise, c'était les papas, papa d'Aristote. A Benginga informé que ma bêtise, mais comment on dit qu'il n'y a pas de bandal? Hein? Avec tout, si je l'ai montré. Chopicho, Chonacho, Chopicho, Chonacho. Voilà, Chopicho, Olali, Olali. Nana besoin d'un bongo qui danse la mission. Tu peux perdre les camarades Nabino. Bongo. Na vie torti. Ma betinga et ma katingana et namba on na lataki. Mais Véris, la boy, ko panda ko ça c'est écrit à base na biso. Tu na zalaki mutwana. Ya mutema munene te. Mais le loba l'okibino. Eh, bah bon, mobimba. Maintenant, trave de discussion maintenant. N'a pas précaution et qu'un homme. Bino 4 vous se comporter le quoi va lâche. À partir de maintenant, Afrique en a commis général. Après Ngaïs Afrique. Chopicho, Chopicho, Chonacho. On ne contredire pas. Ton choquetier ramassette. Couillon, sapiste, arrête. Je dis bien arrête. Bon, vous ramènez ce coup. Vous ramenez. Je peux faire ça, fais ça. Fais ça. Nous tenions tout ce qu'on a fait. Moi, je vais résister. Vous pouvez se limer, vous pouvez se rendre. C'est là où je suis. Fais ça, ma belle bise. Baissez ma belle.
C'est bon. Ce qui a nazati à partir de maintenant, mon toko konzabino eza Africa. Toyokani. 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 Kananga. Mais comment fait-il? Comment fait-il tant que tu mission? Tu peux si départ. Allons le camion qui faut analyse. Na ebe na ngai. Mabi kota. Pe. Mabi koti déjà. Mabi se koti ya. Virus. Am da tika mdate ya. Tuto kembe shi wana. Et le virus a continué à biso. Oui, on a raison. On a raison pour aboyer ko trahir base à la qui si oyazali. Oui, ma vérité. La loi est dit, c'est la loi. Au sein. La loi c'est quoi? Pas comment je dois ça. Ah, là, il est que ça, il est quoi ça, il est. Grâce à donc à titre fou na ngai wani ko lia na o yo na mi na petit boy non si so to na famille yo za na to na petit ka ko lia suzi na za na eh suzi na suzi bien si o luka ni ma sema fanya lia ça va yo so na ko lia na di nga ayo te yo na petit ka ko yo na busa no ka ko lia distraction ya wana tama sabate be ba kufa papa za na vida donc yo musano ka ko lia makamuzuli ka awa beti na nganini na la suite na la solo on makamutu papa lo bakize solo mamenga na boy mutu na odi tupa kuona na si tupa kina kupambia ta velo tupa ka sai nini ya tupa na kei penza boye na kiotela bavie selo bazati bazati siko bakia père wana abengani bavie selon et baya dosi bango tout bazate na parler bango donc vérité biloko atata ve donc nalo bango tout ba kunza donc biloko ana sotu na pesi prof tout na de la raison abisenga bonheur soko ke kuna ko sakana bango te na mwana wana tout pas à parvenir pena ko ya ko telemelanga agangelanga ce qui vélo eza la pembeni mbena tomboli yango aya tika lumba yo tika nanu ve o mwana nga bele mama kasi okia ve ngala belema ba masanda surtout bakoya il est compliqué oui côté ba sonde bazaki na vie ya kitoko ba transformer vie lo ba komba fazer petit congolais mabea makambo évangile message nzimbu ay mandi marante ebisa ngai ana raison j'adore pas ebisa ngai likambo wana mais pour nga mo photo lukabango ngai faut na lukabango na lukaba ba vie c'est le place nyoto baza parler na biso bisa mune do ya vanda bokia ozomona tu pas makambo luka tu pas gagner na ko bambe velo tu pas gagner personne na ko bukele velo na nzoto akomona ngai papa kutazala nikabwa ki ngala ko lukabone ba masanya surtout beritier bazana na ko ke lukabone so il faut lukabone ko bala dodo bango ba ke lukabone faut kindo tu bango ba na pa kindo ye minzoto na le keblo nkati ndako makambo osana ndo no sepena ngo lisuti les jours na chambre yo la na yoki do yo lobi ya emso luka ko sala na kwalinga ko sala ndeti nini donc yo pundo buleng ndeti nini o biso tonde ko sala na MC ya MC na yusa yo met fois o yebi pe yo moko aza ya na biso ki akosala ngo ezaki ke likambo to sala ki ma chance de parole ngana ye karake ya ona monaki na ona yokaki c'est pour ça na yepe na monyo na misu na ngai yebisa nga vérité za nini yo monani ona monaki na monyo do ya emisi force bozaki emisi akole yo po kole na ndengo lobaki wana na yokaki on na bimi na monyo en réalité na kolaki po azoki iloko na ngabo ya kozongisela ngai sala ki na kole iloko mo kole azongisa ngo akosala ona mpo ya si tu peux nini yango vérité yango yo lingi ba yebisa o ona monaki na monyo emisi za bongo te ça va bien. Il a vu ça et ça problème. Problème c'est que les jours on a eu là ndaku na yoki ya minzoto ba kaka okosala on te mon ko kosala na ko ya siko yo linga kosala minzoto nini. Est-ce que vous conseillez pour lui? Tala. Il t'a mal à souka yo bani ko te ko senga awa. Awa ndaku yo sala to ta ko ba l'hôtel misanga na zoya na uti pe bisika na uti ba lo to na ba keso. Ngwana yo na ko beto yo ko mo. Ah, mais tu vas essayer de commencer à la nage.
la parler après personne qui perd azate nga mutu naza responsable la parler mais quand on a la question ngwa buzoba yo pe mususu tala e bali na boni na bisasi na nganga na zate yo fandi se petwa na bando beta masolo na e bali na ndenge ni obiki pona ngana yebisa kana sika masolo nyoso tu yo bete yo luka o sale pa na ngai na ngai yebisa yango omona ke respect na pesa yo penda ekita po buzo bo lingo sala elekinde tala mjoto s'il vous plaît c'est jusqu'à présent on se comprend ngati yaya et on a zolo beza eza eloko moko eza simple si ba niveau ba petwa na ba comprendre yango soko sala yango Polo, Zambe, les héritiers de Toutina. Les héritiers de Toutina. Tape les mains. Aïe aïe aussi sango. Aïe aïe aussi sango. Merci beaucoup. Bana monde entier. Où est groupe les héritiers de Toutina? Au moins groupe où est groupe ba jeune leader. Bano ba yema mbasika. Balobi na groupe les héritiers de Toutina. Tozana ba charge. Pour comme na groupe il faut ça ta charge. So ta charge c'est royauté. Alors ngai président groupe les héritiers de Toutina na bengio. Yo moi ça kitoko. Atozana ma belle ko la ngai. Yaka nao. Azabe boga ko le kangai. Yaka. Maman, papa, jeune fille, jeune garçon. On a besoin qu'on s'adhère dans le groupe to bengi. Tous on répéter na masina sans fille. Chaque lundi à partir de 8h30. Oui, au côté na groupe na biso to yambo kitoko. Alors chez tous les cas babi wap comme des makam vainqueur. Babi wap comme des ba charge ba chaîne tout na kata Congo. On les a pas palette. Ah maman na wap comme ton moni kula DG nani ngina ma na kata pointe asimi makambo. Et hôtel la DG Diction avant on a comme directeur programme. Yemo asimi makambo na biso. Au moni ingénieur Samuel ou ingénieur Salama Futa. Hôtel ingénieur Marquis na sima caméra. Marquis Moula. Ngai na CP en tout cas donc bana ki na bengi bino ba nima zango ezango ba tina ba d'écran na yo. Benga biso wana. O bengi biso o zwa biso. Sans plus tarder, na peut-être mon amour ça le ba bébé, ba bébé, vous appréciez té. Papa pour na bébé qui to roloba. Bébé. Oh, Banakin Bana Braza, sans oublier, ça c'est votre humble serviteur Chris Yeyo, na likambunga yo ne virus makambu. Autrement appelé yalaka monaka. Donc, to bengi sibino boya ebele boya mbangu vraiment ko welisa penza mbangu ya sika toujours répéter tozaka kawana chaque lundi na jeudi. En tout cas makambu nde penza eza penane na Wapicom. Sans oublier l'ingénieur Marquis Mouloa. La moko na bâtisse le 3e L percent. Papa ban ebele donc yene mtosa likambu po biso tozala. Yango ne maloba mokonzi. Na mon président mon ingénieur Marquis, on m'avait monsieur Jay Nash. Mutasali biso tozala. En tout cas monsieur Jay ba mboto na ngoyo. Umela papa bana. Mndele moko gentil. Ya yo ngoyo. En tout cas na sepeli na bino ba ndeko na. Bon, pour le recrutement to bengi yo ndeko mwasi ndeko mbali yaka na kata groupe les héritiers de Toutina. Okuta na président moko jeune, président mo amuke, ba on nyonso na bateve baza mikolo na ngai. Mais ngane mo amuke na bango. Na makambo asika. Babi mutu plus mutu plus tango tozo koma mutu pe sala. Tango mutu zo raisonner c'est que kaye pe sa nini? Donc c'est que mutu plus boya. Makamba bezali. Bana kini bana Congo Brazzaville les héritiers de Toutina des charges vraiment tantôt bande charge ne makambo. Yom to ana monga fula oza wapi groupe les héritiers de Toutina fongoli porte. Boya beaucoup tana seki na bino de Tupac. Ale makobe respect vraiment poko maloka ale makobe yokozo ta vraiment. To bina ki sokida. Balobi déjà bayaki. Ofungoli kante maman nanga yeyo te makamone ya ngoyo. Balobi artiste Sizodora ça déjà na kati ya héritier. Yom totala.
landaka mikolo nyonso na scène yango nini atobinaki soki da MC moni bino mbende boswana so botema kele na ndako bosonela nini bino mibale na otuna yo waza ndeko na yo bosonela nini MC yo za yali bosona kata ndako ya ta yo moko vraiment ya kono kulini kutanga kimia te MC mwana nga kosala bongo te MC ndeko na zano bien te tindo moni nga na za a unika makele kosala su bongo te MC yo mwana nga ya tanga kimia kata ndako kaka yo na zongo MC na sabu MC papa pona nini tanga kimia yo so sabu ko lekini bosande te na ko soblo no boka podo ko mdam kolo oyo kiwa mkoba ninga baluka za ndako futi la mkolo kutanga malesa kata ndako mama makambo solo ba yango on ba petro baza ba teti bazo makenga respecta kenga fiera bango na kata palo soki papa za te nga mutu aza responsable la famille oyo mais ba petro baza ba impoli ba teti so bazo peksa bango bazo kate foka mutu acha teti yango ndo mwana siko ngana esimba ngana ya te mutu aza ba impoli ya nini yango kempoli ni yo na ndako eno bino mibale makambo bino bosala no kwasa oyo bango ti ako ba bino comme impoli il faut tout ça ka même moral mama gangela bango na lembi pe na ndo makie na bango na lembi yango makobi ba bosala na refa chaque jour makamni basala mama elo comment tu sala na kata ndako ya MC asa ya na bisa liboso ndeti to kokosa ngala yeto kokosa ndeti ni na kata ndako o ya loba ka kito sala to ni ngala ye to sola te ke bandeko donc ye ya na liboso ya gusi apenga ngai na ntina sima siko ideni ya mabe ko ya na ngwana comme si sola ke take bandeko mais ni makele ne sala nga bien te na mama bini ko tsanga kimia pardon makele ma botika na linga kama ko sola to ye boy na linya ngoti na tsala posa to za kimia na kata ndako ko na mama ko ba papa moko ko sonela nina ngoya na ngata yo lobi oyo kanoka makela to lobi oyo kaka makela kanga munoko basolo yo so za kwate ngana ningi ko pesa opacité poza mama na yo ki onyo solo bi ezaka bana na yonde baza bateti mais onanga esili na koyoka ngo lisusu te ko se reprendre dessus tout ça na kimia tout ça boyoka ni wa bana ngayo mwa liboso wa wale ko senza to ta ko problème so yibisa wana za mama oyo yibisa d'accord yeni kama ça va maman kota shamba vile mbongo mpesa mama ngala moni na jokende na kutana na masalanga de bude ko la benga kinga de kuilobi ko na kutana on a tina ba répétition yoka dernièrement répété to les katozala ki wana ti ba msu ba monanité donc faiblesse il faut ezala mais bandule yo tole comme on dende ça a embati on comprend leader yo fanda yo fanda leader processa yo embati namoni mwelanga nini ngongisa mwani masa d'abord on discipliner ngana ça on comprend on peut voir ce position de teki na ça pour ça tu faut ça on bouge ça comprend move boy moi nous fait ça na ça move tu mets seulement des milliers les piments dans la sauce on a les piments dans la sauce les piments dans la sauce Cabello les piments dans la sauce Cabello les piments dans la sauce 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 Cabello devant ta tepo donc les piments dans la sauce les piments dans la sauce ah ok c'est la poto c'est la kufa c'est la kala bakunda na poto c'est la kufa c'est la kala c'est la tigante sama bakunda na poto c'est la kufa c'est la kala c'est la tigante sama bakunda na poto bakunda na poto ya on voit ça voit yo vandala za répétition vandala no yo kam no kan no yimba les rap mtalo ba so de rap mtalo ba toke american serasi ya kufa serasi ya kala serasi ya sama bakunda na
Il y a des boutons à moi trop si t'inquiète. Auto n'a pas répondre. Moi ma bon siko. Kaka siko tu bobande buzoba. Hein? Tu vivre comment? Il faut tout s'organiser comment tu peux s'en sortir mais bien ça toujours buzoba. J'ai pas aimé ça. Na tu trop sur qui a bio ba une place à quitter. Ce qu'on non répondre ni. Non répondre ni ma comme ni tout na ngala. Ngam tout na tout na ngai. Comprendre. Ni no suka ndenge moko. Hein? Habité. Siko. Tu ndaku yango to zoaki. On a essayé de gagner ndaku yango siko. Ti siko le remonter au sala. Musala pesati. Siko to sani. Mabaya za to kan sa mabaya o to ke te ko po cho za ngote. Mabaya. Bo siko to sani. Ngana ngalo ngala ki bo on a essayé pour nous appeler là siko to te kan. OK, là auto tek to bois kana auto tek ni ça bien. Là tu as raison. Oh. Comme le ba to bois. Est-ce qu'il y a très ça qui est pas nani lever ma monter na chauffeur modèle. Fais ça qui. Pour d'ailleurs on est colobon depuis tout le monde est colobon. Fais ça qui. Ah bêtier dans le bâtiment. On bétailler. Ah, bétailler le problème. C'est là. Na bien. Surtout tout est ma ba. Tout est bon. Alors bisco de teka soni. Attends maye. On dit qu'on est teka. Nga comment t'aimes mabele, yo comment t'aimes ça mai. Ah, oh. Ozoka moi. Ce que tu sali, faut ni nous pesa pas passer kola pas. Nga c'est on attend ça mai. C'est long. Comme yo so ba peut-être là on tout comme ça soulé. Hein? Ce que boy ce que la micho sani. Ce que teki on dembo ndole so banda lelo ti lobi kuna. Bitali yo papa nga kuna zanga te ngana ke so mabele mambo na teka mabaya. Na kila keso mabele so na base ya mukena tema bele ke tapo. Ce que boy Vitali bino. Mais comment tu vas mal? C'est quoi la sani? Ton sani choisate zéro. Choisate. Na combat au moins qui pauvreté na combat les qui n'ont pas bien on doit bien zéro. Au moins c'est quand il y a soka face il y a du cola face. Ton sani. On dit on va même souder. Mais mat. Oh, ce qu'on dit bébé maman on a mis makanga moko. Oh. Kende na on a kende. Papa, Mambusa les normal. C'est normal. Makamuni wana sai. Na hivi sangai. Soki bobunda kine ça pour na busoba na yo moko. Ça pour na busoba na yo bofi. Tu encourager pour papa mundunga simba papa na nzoto tata yo moko vena ngai. Soki papa na ngasa kana raison ngena ndima ngote. Sikuma be papa ça na to. Mabeni le papa sali. Mabe papa sali pas simba kan nzoto yaya ki ko réclamer ba toi bana na e. Déjà pe biloko ya. Omoni yo. Busoba za ngomgo msito. Maman, Monsieur, kulanda te bazabani. Oya za kuluba wana po ayibi na yete na korita kukola. Oza kuyuka? Alors kiti se spina yo, tia yangu na sengandi na bandeli kampu, ngapi na kusukusa kampu. Papa, soki suko tozo exemple nan. Soki yo kufaki lelo ko tia mabele ba bien nyonso ezaki ya yo. Yesu kwa ya sali biso mo bengani ngana yo. Namba na miso bengani. Tu veux dire exemple pour aller le il faut dire exemple pour papa ça maman. Kazi wana eze turi na ye yangu wana kufinda. Wasi kona kwesi lo kwa ya na kata ndako. Omoni so maman papa. Muta okende kuna sate. Ngaya ke kolebe venir aussi. Yo kende. No ko bi maman bala te. Oui no kende. Kende to ta ngano na kata ndako so na ya. Elo ke. To ta la kende. Ya zoba. Ya zoba. Ngalo ke. Ngalo ke. Oyo tukamwana oyo. Tala. Papa faut s'occuper mama ya zoba ngalo ni mesuite ke na sana ya buya. Mais c'est tellement ndengo traité bana bana ko ku tele me ngai so ba ko balikila ngabongo te na na ko ba no ibata ko bebe za foti yo mese yo mutu bebe si bana ni bosui na bebe si bana ni bila ba ko le kata o beba na kana kata ndako ko beba na pe me tena siki yo o beba na ngai yo kuti no ku pa ba tena ko kata kuri na nini o so yela nini ana tira ko ko mababo buzoba na tebo tino o boba kite ko na buzoba na yo. Matalela kaka yo Yesu na ebi yoko bakisanga te ya
okobakisanga te yaya natalela kaka yo Yesu nayebi okobakisanga te yaya nakolokola mose liboso ya monana na nsima mapinga ya falo mayele esili moto katikati ya motema elika emati lisusu Yesu mwana nzambe obakaka baoya yo te atalela nanye kolo Yesu nanga natalela Yesu likonzi na moto natalela kaka yo Yesu nayebi okobakisanga